wala ya ko marché koka matin soko koki makambo te à qui la faute neti kaka moto a changé nationalité cajou des colonnes koka matin mibenda koka matin qui n'a rien ne vaut rien koka matin Shadaloo ta morning star Joe Matope Alex Ngongo hey man soko lingi ye azala fidèle soko lingi azala siya yomoko soko lingi penza aningana te pika pende pika sala nenga mobala solo asalaka sobela ye kabela ye pesa ye mimaka ye na baplace abe ya sepela sala ye grande fille à swag ye pesa laka toujours na temps playboy sinon est-ce que bolingo eze kulusu Isa armé est-ce que les églises Okanga motema na tu Dixon Lunduswa peut-être Aouta R13 Dixon Lunduswa fibre optique multimédia tout le monde ça va ah oui talaka en couleur ali au sala donc match est bien quoi mieba toujours yango ne makam si ça va donc c'est que toujours mieba voilà babe osimbi moto po bo rebeta te moto déjà talaka mkolo moto ya radio nkolo on a déjà tout botama na on ezaka déjà na nzoto souza na ngote donc ouais oluka na mato souza déjà na oya nkolo déjà wo quoi mieba ne yango wana. Ok, merci beaucoup artiste Sambiso Yeyo R13 fibre optique donc tu refanda pour tout démarrer émission Nabiso en tout cas bon continuer qu'on a extrait il y a clip pour tous l'émission Nabiso merci beaucoup. Shadaloo ta beatmaker. R13 fibre optique les poètes abeda jour na mela poison tote singa ekomi excité kingo mpona bojoba na ngai kopesa confiance na pato nanga koya na kozwa solution ya bamise entente compréhension ya bolingo na ngai ya ndako Roger Petit Prince R13 fibre optique en tout cas émission Nabiso tout le vérité to yambio na mboka kofongama bonne santé. Ouais, santé déjà, on coule ça là, quand tout le bac, on coule au bâti là, ça déjà grâce naé donc en forme penza, voilà. Ok, R13, atoza malamonga tozela raté to fongola kambala moko je. R13 to tolanda clip kitoko au sali mais comme si clip en promotion moins. Des promotions ils a ceux qui moi contre tant mouké ils a comme un confinement. Coronavirus donc et ça les pena rage na ngo saranate donc ils a kutuna kinité partout dans le monde déjà et ambrié marambo belé tare perturbé tina ba Champions League tina ba marambo belé ya mboka donc il bougeait biso mo muke donc c'est quand un moment clip silaki clip pas ton temps sili maman l'état to lancé ba confiner so ba to ba betera biso ba to ba soutenir ba makambo ba financer ba linga ba sentir ba activités de tourner surtout activité en ezaki okangama et ambrié biso mo muke mais l'essentiel déjà na YouTube déjà ils allaient na YouTube ya bomoko sound ils allaient déjà na ba te belé déjà la plateforme de téléchargement déjà sur Betty Patron R13 ba ozongo déjà ils en ont quelque promotion ya télé ya ngonde siko le droit de confinement déjà ils en ont déjà bientôt parce que ba ozongo écran donc promotion nelingi banda siko. Ok, merci beaucoup. Tolobi Nzembo Kitoko ya patron, Tolobi Kotaka na YouTube, Beta Patron R13, télécharger Nzembo, consommer yango tala Nzembo Kitoko, Nzembo elengi. R13 tu éviter. Nga, bato ba ebi R13, les grands paroliers apesa. Est-ce que ozobanga po parler moko lobaki ke yozo kokalisu te. Yango comme musicien. Est-ce que c'est solo? Bon d'accord ba mamane wala yemo déjà c'est yemo déjà faut aller parler to robita masolo wala pour parler pena solo sala comme ça le aibi tous belé mais ba pièce ba pena ba sala makambo ti le lo penati ba plan ils obeta beta po ba yebi donc takati lelo do ma commande ils okota ba plan ils obeta ils ont continuer ko beta donc ils étaient que kolemba ti wana ya boulot na biso donc c'était kolemba jamais ko sala mboma aussi l'ont ils fonctionner normalement ils a
na mabele lonami pio donc bambuma et banobima kaka non je suis parolier je les reste eza boulot eza na kati nanga na salelaka yango donc nakokima yango te donc nyonso yaka même domaine donc parolier aza kaka musicien alaka déjà musicien mpo moto osalaka biso to baparolier te osuka te akomika bamaloba mo na pape te biso tokomaka nzembo biso to bachansonnier tosali okomi maloba okomi mélodie ya danger mpe ebeti ebetabeta bato bayebi bao bayebi te base renseigné bakombaka keno te donc tozaka na kati ya mosala yango R13 Fibre Boutique toyebi batala na yo est-ce que relation na yo nazo insister relation na ba musicien parce que nga na yo kike bobebani na musicien moko otegelaki nzembo osutuka bonzembo yango ebimi na chaîne na ye yango epesi okanda yo mpe osala toyebi te oyo eza album to maxi single est-ce que c'est solo mutu wana opesaki nzembo aescroke yango kanda na olakise ke oyembaka no mpe eza kutu bongo te mosala déjà eza oyo eza mosala na biso mosala ezalaka esalaka na fonction ya batemps dans un certain moment okoza osala makambo mosusu mais eza procédure à un moment omona osali makambo mosusu po même nzete kaka toujours basimbi kaka nzete soki ekomi na période nango omona ebani na makasa ya sika makasa sika ebimi après bambuma omona mpe bambuma mpe ebimi donc période ya misala ntango topesapesa bato eza lokola période ya makasa ya sika donc biso moko na moment na biso mpe ya kobimisa nde moi tobimisi donc ezala te mpo motu moko escroke babiloko wana toviva yango deja ebele bamisi ebele basa bavanti opesi mpe nzembo miso asololi ne mpe te mais abimisi mosusu mpe banyongo ekomi na bandenge moko boye eza mosala na biso togéraka yango kaka donc na domaine tomonaka bakopa banyongo ezalaka bakopa baescroquerie ezalaka nango mais togéraka loko eza domaine na biso donc tozogéré kaka quoi bongo relation na bandingano baparole relation eza ndenge nini okotangelanga mpe kombo ya de parole oyo oyebi te relation eza bien eza bien na baoyo oyo basalaka mosala oyo bien oyo baza na respect na mosala oyo baza ebele do bapangi baza ebele mpena dososinga na de kutulo eto ndie mpona ntanga bato mosusu te me baza ebele tenga nalobi tangelanga de kombo de kaka pena bien ya malonga baza ebele wana ezaka loba misusu tolobaka na kata na d natanga d te me na kata na d ok kata na d dosali natangi na soki na d mais liste eza molai ok de yango banani okopale na baparole baza ebele ya kosakala te oyo basaka mosala oyo bien donc na bomongo monike bomongo nani jour du compte baza wana sensei machine donc ye mpe aza déjà parole ya makasi ya mboka oyo okuta d'une autre part oso okuta susu jojo lina chizubu leonidas wana mpe susu machine ya makasi lisusu ya mosala oyo bao bayebi bao baoyeba te mais en tout cas ebele nde bayebi donc wana eza bato oyo basalaka mosala oyo na mboka oyo oyo mpona basalaka mosala na mboka baza soki ebele moko suka esimba te bavigas baza wana na eldorado baza wana bapati katanga baza wana donc liste eza pena molai ya baparole ya makasi oyo pena na mboka oyo basalaka fierté na mosala oyo baza ebele pena ok merci beaucoup wana boyoki artiste na biso R13 Fibre Boutique donc aza na rankine aza na problème moko na mutu te R13 est-ce que oyebi histoire ya parole moko Pascal Poba oyebi histoire na ye vewa na yebi Pascal Poba non eba bien aza moko ya baparole mais ere alukaki asala album lelo asuka wapi omoi te opesi histoire obi Pascal Poba déjà obeti lisolo ya mutu mosusu na makambo na ye donc c'est-à-dire parcours na ye makambo na ye place esalami nayebi te yakoka banzete kana oparle banzete nzete oyo elonami nzete mosusu place balonela yango mabele wana ekokóma mpe na mbri érosion mpe ekoya mais elakisi te ke mosala wana ezali mosala wana ete donc nzete moko abiemisala yango mbuma ekoincide ke érosion esalamaki wana dezo longola qualité na ye te ngai mpe naza na makambo na nga nzete na nga place elonami wana nkolo nde ayebi donc c'est-à-dire na mutu osaka mosala na ye donc azali parole ya bien ya makasi asalaki mosala makasi na mboka oyo akufi pe te azali peut-être abatami kaka mosu mwa confinement le temps aplanifie aluka nde nde osala makambo mais wana eza histoire na ye donc namna histoire na ye quoi oyo R13 Fibre Boutique multimédia donc na makambo na ngai donc eza deya ndenge moko te donc na banzela na bacouleur
en tout cas différence fait ezalaka ezali pe makasi. Ok, R13 tongi toyeba clip au total eza single to eza maxi single to eza album. Clip ya patron eza bon naza déjà un album eza na banzembo ebele ela banzembo ebele bao bazwa temps ya koyoka mokie bazali bayoki pe mais format ya lancement nde yango tozolukela yango stratégie tokokende neti moko loka oyo je tozwaki temps ya réaliser clip nango ya patron ya bête de jour yango nde moni ebandi mais banzembo ezali tozoluka kaka format oyo peut-être msu bon distributeur a bien pas komonana to polité mo abia komonana pe oyo akota pe makambo akoya pe na makambo soki ase pointé nde tokokangisa mais bason ezaza déjà bachan ya makasi ezaza déjà ebele oyo eza prêt basimba etika eza wana donc babendele eza wana badrone eza wana bavrai chéri eza wana donc bamamicho eza wana donc disque eza tellement makasi mais procédure kaka ti bon kama eloko moko ebandi mwa mosusu mpe ebandi donc tokokende mwa ndenge wana eza mpena banzembo ebele mais tokobwaka moko na stratégie moko boye oyo tokoplanifie quoi. Ok, merci beaucoup Marguerite au procédé tomoni hein les grands caméramans zula biso image à affiche oyo donc affiche yango na botomona donc simbaye tikaye lettre tongi toyeba po Fox oyo amoni ba look aussi pantalon gumbi ba cadena ba style hein donc simba etikaye eza na kati album to se ba to single mongo bwaka moi support moko simba etikaye ezoya babe osakana te donc na ebisio babongo monte stratégie eza ba cadena ba nini donc mikolo tokena bango boye donc soki la coste yali au t-shirt ya mulai ongumi na gauche mambati ongumi na gauche otie bakadena nango c'est un peu ça idéologie eza kaka ke oyo ya likolo ti eti nzambe akangi na likolo awa na se nzambe akangi na se donc eza stratégie moko simple simba etika ye donc eza bongo moko boye ya sika eza parmi bachanson ya album kana ezaka otala nzembo moke nzembo oyo koya na makambo oyo azo annonce bacouleur te oyo akopesa biso mopepe tosali totie mais bango nyonso bakobenda na kaka toluka nde moto awa wako nani akobenda baninga papesa makambo donc simba etika eza chanson moko ya sika nakei na bango na banzela na bango moko boye neti rap nakei na bango bamakambo moko boye oyo baparole ebele mpe bakosala yango te wala kobukala te donc bamisie mpe ebele bakokala bango makambo yango te baoyoka yango te baonodia kokota na baplateforme batelechargement bakuta simba etika ye déjà idéologie moko boye toparle mama bolingo wana eza mpona bachéri tokumisimi plus bachéri tosi bango en valeur yango toyi banoko tozala fair play brutalité na bolingo violence faux soki esimbi te simba etika ye donc c'est-à-dire zomwa tano moke tika na yo kobeta te simba etika ye donc eza chanson ya sika ezoya na makambo nango quoi wana mpona bachéri donc nakoloba soki kosimba etika ye donc neti moto abali mwasi na ye soki esimbi te napesi ele mbongo nakotika ye mpe te mais sikoyo eza bamba bolingo ezaka nango déjà mpe bongo bandakala faut kaka mwa kozala galant faut kozala fair play eza nango makambo moko simple même si obali obala mpe moi moko boye azoyeloba merde aza porte bonheur nango te ndenge bible esengaki mso obalaki na bavitesse moko boye obalaki na baloyenge moko boye to na bainfluence moko boye metongo okoti vie de chaque jour ekomi merde moi mpe nakenda te mamango yango te ososimbaki déjà otiki mpo na motu fo atala intérêt vine na motu fo sauve vine ye mpe eza te so otiki tobi te boma ye te tika ye c'est-à-dire ye mpe mosusu yo nde ozomemele bonheur te yo nde motu ozokoka kozwa charge na yo te mosusu akozwa mpe motu abien oyo akozwa mpe charge na ye apesi ye makambo voilà donc eza tozoparle plus liberté ya basi anake plus wana liberté ya basi mwasi aza libre ya kosala choix na ye soki alingi c'est bon soki alingi na ye te simba ye tika ye. Ok, merci beaucoup bino bozona na biso en tout cas nzembo oyo nga nazwaki temps ya koyoka yango je crois na suka émission boyokaka mwa extrait R13 place moko olobi ke na nzembo yango bolingo eza nango ekuluzu te namoni mpe parce que clip nango bientôt kozala disponible bolingo eza nango ekuluzu te na ndenge nini mpo toyebi ke yesu nde batya na ekuluzu yesu ko okosi yango na cadre ya bolingo simba etika ye na ndenge nini kasi wana magie ya R13 yango wana est-ce que bolingo eza ekuluzu eza ame est-ce que eza église
pokangaka motema na tout. Jésus-Christ na croix akanga motema parce que mission na fallait ça l'accomplir. On les a mamanzambe. Mais na bolingo ils a croix te oyo mutu fo andi marama mnengo ke na te ila bongo te. On pas dit que bolingo za la bongo te. Bolingo zo vivre na démocratie nango. Déjà me pété oyo fo ya na ta fo sorte te katatalité bolingo za bongo te. Ça faire plaisir à attendre. Ils appellent l'église te alléluia amen alléluia amen te za bongo te. Donc on a toujours bien tonton. Papa ba tonton. Moi si ils a qui so za mbila za mbila na msana yo. Yeah akota kia me bolingo no te yeah bamba bolingo. Ba passe taper donc c'est-à-dire mon église amen amen. Faut kabula yango mutu faza la jouir na démocratie, faut jouir na ba droit na e. Daza obligé on dit makambo te ne quoi Jésus était faut ba kaye ndi makambo sote. Dans la liberté nae soit monde qui c'est bon soit c'est plus na été atiki ils n'aura pas si mais faut qu'on dima yango c'est ça yango on appelle ça la rappel bien quoi simba etika OK bandeko nanga mikoto za na idéologie simba etika donc ce que moni simbi te na bolingo koyoka sonité o simbi otiki kobeta été de simba etika wana topé simbo te na Pichu Makaya en direct à Londres to bosanité Yves Kalou na bayaka donc nzembo yango wana to consommer yango et puis bana matadi na sirebino artiste na ebisa bino R13 fibre boutique yeyo donc nazoya na matadi Eric Latorti donc libanga bwaka o libanga mais au solo laté Pati fuka unzola au solo laté Dieu donne lumba bao au solo laté nan ba solo lité solo to solo ngo boyepo makambo to démarrer makambo ba solo kaka ba prêtre peut-être confinement pe c'est qui aime sous-até bata manano donc nanu ba solo lité et puis ba yebi na bon OK il faut ba solo artiste na no R13 son ya makasi ne wana ba mami chuza na ba pato ba ali wana simba etike susu yesus donc nanu ba solo lité pour le temps peut to kitape na matadi wana ba na matadi na pesi ba mbote boma matadi mwanda wapi Touya wana Kalate, Touya wana na Dixon, Lunduswa, le grand manager, Touzala wana Kalate, Simba Etika, ils sont déjà, il fait précéder pour Yangouni Makam, Simba Etika, d'autant to kita toujours dans l'idéologie de Simba Etika, Babandero les matara déjà. Papa te baebi, faut bon ça terrain. OK, merci beaucoup. Tolobi après très baebi, donc bo solo là, le numéro ezaka na se wana benga. Le yo posa na posa basa ya nzembo benga numéro ya wana ko mama na chanson. Donc Ninga tolobi le 15 août na matadi poto bongsa terre artiste na bino azoya R13 fibre boutique R13 to yeba osana producteur to be faire au perso jusque zaraba il faut perso zara tuzana équipe moko mon déjà nzamba sepso grâce wana tuzana na chance rozala na studio moko ya bien ingénieur a bien studio bomoko ingénieur bien Shadaluta Morning Star azawana déjà misapi bon bayebi pour misala ezo salama ezo monana 32 bits azawana ba sala musala e monana ingénieur makasi bazali na mboko ba resort mu père bazawana ezo mona donc tu as la chance rozana ba ingénieur ya makasi na mboko sans oublier JC Chituka l'ingénieur prof Kulutu il pas yebi donc tu as la chance rozana ba ingénieur makasi on est déjà avantage vous avez sous la chance vous allez sous le réalisateur sous il y a bien oh ba yebi musalango zomona ba mani bazawana mani stoma bazawana ba bempo bazawana ba kapela bazawana donc tout ça déjà une équipe moko boye oyo ba under tubutele Jonathan vidéo concept yemta betel bino patron donc tu as bien la chance dans une équipe moko boye ya bato oyo ba yebi musala o bazo comprendre pe idéologie ya kolona zomon ba yebi dia qu'il faut qu'on investir pe na vie ba projet makasi sala maranengo wana busali koto busali bon investir après tant fouti mutuna mutu à se retrouver de toi dia na chance wana rozala wana mais producteur comme tel yango to bandit ba balinga même so ba mona rara mo pepe ndenge izaki Jésus tant botambi ba moni bétoile les ba batambo ba yara bon on va producteur bino moko bolandi artiste na biso le yo producteur ko ya na facilité parce que studio makasi ezali ba
réalisateur amakasi bazali doyaka tia bapake na kota son vidéo okomitungisa te doyaka okosala perte mais R13 tomoni mikolo toza na mopepe ya bacoustique ya bacover est-ce que oprépare ata na moment oyo ata acoustique moko eza te ata cover moko eza te puis acoustique yango ekozala nani bafani na yo bazotala bazela yango ekozala nani bacoustique cover bamakambo wana ya bamakambo oyo biso ozalaka dibate biso to baartiste makasi tozalaka dibate babiloko wana ezali nango soki mpe tema bato bana bandenge mo baokende nango biso tolanda bango na makambo na bango te ezali sono oboya mpe na boyi na dévoile babiloko nini oyo na sololi na bacoustique wana ezali moto baokamaka keme ete eza kokeko to nde nini donc na honoré des prêtres pena des prêtres ya ndule nasimbi bango na bacover wana boyoka ngo kala mingi ti donc déjà d'ici fin du mois bozwazwa ngo mais na otanga ngo te wana je préfère na bomba ota bo découvrir ezali intéressante eza pena intéressant makasi donc mamba bien ali tout ça qui dit bade telle affiche danger affiche kitoko ya mikolo gumba jean kadena eza nango mwenche le surtout moment ya vacances soma kadena mache na yo babi yango na loboko elasi ekangami na se awa elasi nzambe akangi likolo akangi na se wana oza ya kobatama pena donc idéologie yango wana simba etika donc simba etika fibre optique est-ce que oza si album ne kobeta yaka leti otuna nzete mobe misade ya makasa nango ya sika ya kitoko otuna soki ebota mbuma de soki ozalaka patient omona makambo ndenge esalama tant tobaka miyeba eza idéologie ya makasi idéologie eza fo bamakambo olingi mwe mikolo na oloba mwe moto asala avion aka masa moko boye cousin moko boye azalaka nde mosika mosu mpe vie moko boye to pere moko boye kaka boye maboko mibale aza ne kaka boye donc na vie soki omiyebi ngabaka qui sait ce qu'il saura quoi faire et où être on est idéologie ya miyeba qui sait ce qu'il saura quoi faire et où être toyimam tosala de fait simba eza logique fait simba eza kaka biso babatterie toyebi babagara ezalaka na kati ya makambo yango mais l'essentiel toyimam lokwa toyimam tosala seke fait simba po baposedi nyonso nzambe ata monde eza baformule monde eza formule nzambe ata baformule mo soki ozwa mai bosali bo soki ozwa pondu saa bo soki ozwa micro saa yango bo soki ozwa lacoste zongo osalango eza deja nzambe asati baformule so otelemi na likambo no bi esimba kaka yo nde lenda kaka na babaga mpo bato nde bakombataka kaka bafere donc nganga wana asiro vraiment plein ya kobeta nganga nini susu nganga yaka moko te prêtre nde nkolo nde makambo po yeso asa peso déjà makambo dekomi kaka yo omaterialize ya makambo toko te nganga moko lukokuo te lukokuo soki lukokuo seke bamusicien tout basaka succès obike ya nzoto nani fo ozala na makambo so oza nango te atuka bakobeta lukoko nganga kosala crise ya kosala bapriere asali mpe crise mpo eya cope na yo te mais so ya cope na yo domona yaka mama mopepe moko moke mosu nganga mpe kosalita mpe sota bonjour esimbi boye bangi aloba neti oyo eza ye te so oza na makambo oza nango so oza nango te obike bolingi kokosela nzamba bato makambo nzamba bato afandi na ye kabiloko ya nzoto kasi banzoloko wana vi wana akataki yo te place wana okendaki wana te bamonaki yo te oyo motu alobi keno olemi noki parole okomi no musicien abi amonaki yo okotaki na pale ya pere moko boye esa kosi kasi olobi akosi olobi deja akosi po te ngai te motu wana alobi vérité to akosi te motu wana azali ye fo mokani snipe soki ye eza mosuku kaka ba réseau ekimi l'état paiement a se rétablir aloba neso bamakambo aoloba wana te l'état batenere ekita déjà komama banganga te ya bama okosela mpe nzambe makambo te wana eza logique ezi yo sikoyo boye ongosala sikoyo okosa ngokuma musicien okoluka nganga omo te kopesa nganga charge ya kosangana te bakosala crise mpena atoki asali crise mpo eza cope na yo te mais so eza cope na omokake facilement osala makambo na yo mais na mutu aza na niveau na eza mambo ya kokende oluka banganga place moko te eza na kati ya bulo yango eza na bulo na so eza bulo na omona kaka ya makambo ekende yango ekende soki oyebi nde te otamboli na confusion wana nde oza na posa banganga nganga posa banganga te biso oza na posa ya idéologie mpo tozwa bule te bakadena boye eske nganga nini na koexplike biso mpo boye eza nzambe akangi na likolo oyo nzambe akangi na se
soki ebisanga soki fa osala etini lisusu te ekomi kaka mambo baformi kaka baformule baprai sala baprai no bien so ozala koto osalela yango so koto actrice fiko botiki ezosalanga mpasi kotala nzembo na kitoko ya patron na nzembo ya mamicho na nzembo ya simba etika ye. Est-ce que nzembo wana okoki kopesa yango ata fere te ata fali te ata kabose te mpo yo nazomona komisi okoka charge eza na terrain te charge neti ya nini mpo nganga wana oyo apesi okadena kosi mpo nganga lokadena soki ozwi ka marto pan efongwami sozo babe seke yosambela nao te seke ozala na binzambi na yebe église okendaka te mpo déjà ntango azoexplike idéologie nanga na bi lisolo ya kadena oyo eza makambo ya ekangami na likolo ekangami na se ezaka na bible bao bayebi versin baluka yango ti so nzambe akangi likolo ekangami na se mutu aosala nini afungola te donc kadena tasiko kadena nzambe akangi nzambe aloba kadena te mais yo soki otie kadena ese nzambe abe ekangami likolo ekangami na se eza kadena te idéologie etambolaka na idéologie etambola bareprésentation so babi nzambe akangi kasi yango tosaleli ti yango bakangi ti est-ce que yo kolimisa bina file na libanga ya bexe ezobeta na terre okoka chaque jour kolimisa bango oyo eza mambo ya charge te oyo eza na makambo ya bamusicien po bakombo totanga eza bato oyo baye na miziki ya mosusu mpe baye mosusu mpe lobilobi awa baye lobilobi ame bazobeta bexe azobeta baye lobi me bazobeta excuse est-ce que totala nzembo ya patron ne libanga nini yango ebimaki liboso yo limanga baconfirmement mais libanga mpe ebimi na moma nini to bavérité oyo ozobenga vérité libanga ebinoka soki lobilobi awa baye une semaine 2 semaines mais na moma ya confirmement yo mpe patron ebimi na moma nini ye libanga ebimi Bercy, c'est un frère, c'est un bon musicien, c'est un bon animateur, voilà. Adam musicien bien. Il y a Missinze Monae, Abandi promotion, Abandi TV, Abandi c'est différent. Ngaza clip ici, il est temps de mettre ma stratégie à lancement, n'est tout ça qui est retard. Mais on a déjà dit, vous avez même avant ça la comparaison, avant ça la comparaison. Donc on comprend déjà. Il y a des musiciens qui font banque samutu, ils ont banque samutu, ils ont makambuya, ils ont makambuya, il y a talent. Merci. Même si tu as été libanga neko solo là-bas. Et solo li. Beaucoup de bien affilé na maramnae. Et puis je maramnae. Donc ça dit mutu na saison na yo, ezo compter. Na talent na yo, ezo compter. Déjà que mutu te ko banque ça mutu be noté. Aussi, il faut beta ko, on va plan ngi. Beta. Est-ce que oyebi que Génique a fallu betité. Yo ce que Génique a fallu na yo na fallu. Nana ko beta, mais il a fallu betité. Est-ce que yo ko beta? Ce qu'on a marambo ya mutu betité mo bino de bolandaka bino de fulu sala ba nani bino soki betité ngana biki to bima peine on a el mara artiste makasi na biki to bima bo so betité bino moki betité bino de boyebi mais ngana bika ke abimisi peut-être même ça na tane ya sala promotion na eza makamuna mais wana eza makamuna mo tangi fali do tangi yene makamuna do so tangi muso tangi yene makamuna ngama eza makamuna eloga bilanga tukuti balona pondu balona matembele siko mutanga yolo na madesu ozotuna ye est-ce que madesu ne est-ce que ça n'est pas madesu be ebima donc ça dit pondu ebimaki matembele ebimaki donc so epena madesu no ebima et ça est différence d'accord mtoli ba pomme les pommes zolia opesi muto les pommes opesi aller bitabe opesi aller papaye donc so ele pe ananas pe na gunango donc ça c'est compléter na marché même so moi il fallait betité be être za beti les salariés qui m'ont soit bêté qui bien fait la bêtise m'ont soit raté libang et bêtise on n'est pas raté mon R13 à bêtise simba etikae au bout on est indéni pour on est mamba ba chéri to côté là-bas R13 en tout cas assurance ngangano a pesio na zoe baté pour kabo sepe azoya na eloko asika kabo sa bimisi R13 abimisi to bi ke kabo se asala déjà comme R13 to ke nano yo za parolier. À peine au quotidien, il y a une assurance ngangana wa pesi yo kabosa bimisi yo bimisi. Est-ce que vous luttez contre kabosé? Mais kabosé ya kotumba na pesi moti wana artiste makasi pe mona acoustique c'est be fait nango donc ye asali makamuna ye pe ye personne makamuna tsazo bimisa ala bimisa makamuna ye on parle abisa makamuna ye simba na pa na ye donc yana ti chaka madesu na mpanzi nango pe isali fait nango koto pe nani fumba nani nango pe et ça les fait non donc mutu na mutu aza eloko azo rapporter ya rapporter makamnenga na rapporter makamnanga ozo mona ikende ngona po moni
Maman musique il faut so na makambo banga no makambo te faut ndeni bengu ndelani ba bisenga okende Congo central Congo central na zo yande kuto bato bakina nde kuna faut tuna bangana na ke kuna te vous n'êtes pas champion te champion mbote na champion la ke nga ke nil pas kolo kaka nda pesi na fongoli bible na bapiso mwana na tangi na mona compas de loja kola sa kangi ya kangi donc et si déjà mambo déjà et qui est déjà bien. Est-ce que le Cadena so mutazu maruto abeti on Cadena fongama obeso ozuka bougie otie na se wana maya bougie fongola Cadena mais ça dépend izine ça Cadena là et dépend la izine ça Cadena là ça est-ce que Cadena on s'excuse pour me donner par rapport à idéologie ba Cadena même sous jo morobo ya sala ki ba Cadena morobo e obeta pe marté boukan parce que oh ce que comme mankolo do c'est-à-dire ozo moite que différence c'est côté déjà de comme maramususu de yabiso ba Cadena on la te biso to compter na ba talent pour ma mission belé moi mission belé le lo king ba mission ba me belé nga parole kakate nga parole chansonnier musicien donc déjà ils en a kata to kana kata domaine la musique so okuta ke biso na exercice andu lango tout ça là ba makambo oyo biso ba mission belé ba ça appelle succès na mboko ba kusa ngote pour y bande moto défier bango pe butu défier pe bomo make bazui pe ambriko bazui ambri pourtant c'est pas blonga salaka okuta R13 fibre optique na ba couleur rebelle R13 ozomo soki esimbi te bafani bazolanda soki po patron esimbaki te simba etika soki esimbi te otiki naki kopaki parole otiki mpe na kopaki musicien po Pascal po basala album esimba te atika mpe kopaki parole de yo mpe okotika kopaki parole soki simba eti po patron esimba te soki simba etika soki esimbi te otiki bakopi wana tu okomi commerçant na nzela mayombe osomona mère mombe na malewa po jouer alambaki pondu Alexis Mamunga muke restaurer kangami to malewa kangami bamalewa mpe ebele kangama parce que abeti no biloko elali moto ya meki biloko elali no akimi malewa ne mpe akimi te malewa kangama te malewa kangama te donc ça dit moi sinon parler pe akolamba pe lelo alambi madesu boye emsusu elembi bien te obengani na libala kino te le madesu le mitin de so raté madesu akoko récupérer na fumbo ozui makambo na yo akoko récupérer pe na mipanzi ozui magie donc c'est ça ba cop to boki patron to boki mamicho ya ba bloquer belé on dit que patron na mamicho simbaki te yango boki simba etika e mamicho kutu wana soki boyo za déjà mtu pa baluka au parcours ka tuna ba est ona ba beto li sola mamicho abo malibala likola bajenda ba yebi bazela ka clip nango patron yango zo bana kala mingi tia ya patron déjà pe kala mingi te donc est-ce que biso ba couler ba tufa sipena kaka ba couler de belé kutu ba Teddy, na be rose wa mission belé. Mon itime ba style bandi mo tout ça là. Okutaka toi na différence na ba. Les anzo toi moto motema mola moto confusion te bendele kweyate na mulingo na biso. Aza rumba tuke biso. Matisa don otala koni ya bolingo na yo. A couleur mususu. Mais soko tu so isusu. Love eza lokola match à football. Ozo footer ozo rater babi cédé. R13 c'est là oyembi no bien c'est là donc ça dit bien to ça marambo yo ba mise belé to te fie on était bon ça non te mo be esprit yo est compliqué pe R13 oyebi que Manda chante as un grand chanteur mungongo bien mais succès ça non te pour yo pour ça mungongo bien pour mungongo ça succès te pour oyembi kitoko est-ce que succès charge pour mikolo libanga zobeta bina fila zobeta est-ce que okokoka pour terrain libanga kangi ya Bexi mwana na bina file est-ce que okokoka devant bango okokoka problème ça yango na po voix kitoko eza succès te est-ce nganga wana pe soit assurance bien oyo za kutu okokoka kutu te pour déjà ba mission ozotanga eza nga sa musique te devant bango te devant nani okokoka te mama devant kutu te bon biso za la yele mamo ezede na ba level na moko boye ba yebi bina filé déjà ye na yeba pas Fabregas ya yebi ça mon R13 a yebi on comprend la mon idéologie a mis dans sur la prise na FA na PCP FA mbote a yebi ba biloko ekota kuna a yebi ba respect fait ça là et ça on les a on a cadre ya utanga normal
c'est là et là comment bien c'est ba fa et ça bien biloko côté otekela pe fabrication banzembo bon les mama obeta kutu bayebi yemo pe na ba mission atanga ngo ngatanga ba solo artiste batanga bon bayebi ba mosinzo ba batebele bayebi do sali yemoko loka beta ba solo na TV on peut na beti ba beta raté na bombi bango par rapport ya ba close option de tout ça là donc ina fila yebanga ba sey kutu ba nani wana dozo mon do sali ngala ko sa musique te pona calculer bango na calculer bango te bango ba sa makamna bango ngala ko calculer musukutu plus ozo mon calculer plus parce que ba talent ils ont une variété dans le boye to ka kliba misana makasi yona bo mingi mi ba misali banda esusu ba misali banda po eza bende la mboka biso to bundela bende la mboka konte ba Davido wana ba Wizkid wana ba landi kuna ba ngonde to wana problème na bango bata ya to sangana nde muna mutu apesa makamu na ye ndo ba apesa makamu na mambo na apesa bo monga ke te to ke ba no zanga ba compagnie na ki ba na apesa ezanga ki so ba fina ba album na bango ba kutu mambo na sa ati de sans fausse modestie quoi l'esprit est bien pour ils aiment tout ça là va tout ça la totale là malio on balamba ni balambi tel balambi ponu balambi est-ce que va tout mingul te oui na ngul mais kuna ba sai ni ba sai est-ce que ndaka les ali c'est ça ba ndaka la ba ni est-ce que les ali ezate so ina ngo ina machine on se tout ça bêtise de terrain pour tout na mama ningo na donc ko bang ezana ngote ba lia ba sepela kaka OK merci beaucoup bino sobola na biso R13 fibre boutique alobi bokolia bokosepela ningo tolobi tolobaka toujours vérité to finga raté to tonga raté mais tolobaka vérité wana to pesi mbote na mutasimbi charge ya internet mikolo moxila sexy bo s'abonner na Bomoko Son TV to bo sanité obetika mwana mayele TV bo s'abonner na chaîne abino susu bilengi ya Congo Congo ya yaka de bo s'abonner bokomona ba mama na émission à danger. Donc, Tolobi, album la Zoya, être titre album Zanini. Mieba, plus de conscience. Qui sait ce qu'il est, saura quoi faire et où être. Bon, je la carte Mieba, bah titre tout ça là, Simba Etika à la carte Mieba, patron, Mamicho, bah Bendele, bah vrai chéri, pour chanson pas besoin la plus vraie chéri. Donc bah bloc voilà tout, nous sur la carte album dans les amis Mieba, plus de conscience. Pour ce Miebi, ça m'envoie bien, maintenant bien peu na place à bien. Lancement il y a clip il y a Simba Etika et Kozalaka pour ba fan bazolanda. Simba Etika en tout cas sont déjà dans ma plateforme déjà vous allez déjà télécharger de semaines déjà tout ça na bino clip d'ici fin du mois quand il va déconfiner déjà besoin déjà clip faut mon parce que clip en faut mon idéologie toké nango faut mon donc ba les besoin que baba qui moi si ne kulus est-ce que bolingo est kulus Isame, est-ce que c'est l'église? De beaucoup de déjà ma camboisa moi n'ai beaucoup boy donc d'ici fin du mois bon moi qui déjà sorti album et bandit déjà que ça ben fait nango bon suite ça boy bah quoi. OK, merci beaucoup. To comme na suka émission na biso wana to tikeli R13 micro donc yemoko asala bino bankunga solo na ba dédicace to côté na prochaine émission je crois mercredi prochain bokolana to koza toujours na R13 na plateau. Donc, bon continuer la question numéro yangwana tinda ba question mercredi prochain tu reambé toujours parce que tu préparer Simba Etika R13 mais quoi yango c'est ça ba final. Donc bah on va pour ça va contacter R13 fibre optique plus 243 39 047 928 Maître Joe Matope Alex Ngongo Shadaluta Morning Star voilà toujours ba base ya makasi oyo et permettre à tout ça la salle ba misana ba niveau moko boy donc après si ba tout équipe nyonso ya bomoko ba mission tout ya bomoko